Mosantu. Tusali. Munazola kwa ngese ye mwane mwanda velela. Tufukamane muvutule funda lya matondo kwa beno batatu bandongo. Munankeba yali tukebele kulya mvimba tuluakisimukia. Tuizili munzo ya nzambi nzo ya vauka. Muwe logi linankuta kwa beto pasi twasalila dio twavulukila dio mpe. Zulu ikunda kyaku mtoto insi ikulwa malo. Beto katuleni kusonga enzako. Mena munza lutomene mazaba. Tala zivita, tala lufwa, tala malade, malema mpe makotele munza ya mvimba. Beno insalisi munantangwa mpasi. Banzela Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Congo Angola mpe. Banzela mama kuna ntia mputu. Banzela mbuta za libundu, mikuikizi eminde mikuikila. Babegi bavaikirikala. Babegi batakuiza mpe muna nzila. Kengisa sumbule oza lwa kalepi. Balwaka ndwaka ya mbote. Twavaika kunganda, yelanda mankaka. Bika wakalebe tukintwadi munatutela mana. Momotulombele munazola kwangese ye mwane mwanda wela. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Ya solo ba fete na biso ezalaka lisusu ya 2 jours te to ya mokolo moko. Po makambo maleki mingi. Nyonso wana programme ya tata Nzambe mpona kobongisa. Po soki totali mokili eza na kimia te. Biso banso toza ya kolingana tina ba famille, tina ba ndako, tina lingomba, tina l'etat. Mais Nzambe alingi nini? Nzambe alingi ete toyeba ye, tosalela ye, totika ba nzela mosusu, tolanda kaka oyo bango bazali kotinda biso. Merci papa Mabiz. Nakanisa likambo oyo bapesi bino lelo tokoyeba ntina te. Me mikolo ekoya tokoyeba ntina. Pamba te bakongo misatu ndenge ba papa basalaki programme po etambola ensemble ndenge moko. Me tomoni ete retard ezali na Angola ya mingi. Blocage ezalaki makasi. Bandimi baza koya susu na Nkamba te. Misala ezalaki kosalama lisusu te. Po soki moto aye na Nkamba a awa bapesaka poison. Tango okozonga na Angola moto a changer. Donc soki tokalikile makambo papa alobaki na 75 na Angola, soki tokomi na 2005 Epesi mbula boni? 30 ans. Est-ce que bapasi ya bapapa ekweye nango na mai? Makambo ebele batata balobaki mpe bapromese ebele eza kuna oyo ezali ke mokili mobimba tokosepela. Les trois Congo likambo ezali yango wana ntango nyonso totiaka yango na mabondeli, baretard ezala te. Angola emoni mpasi mingi, enyokwami mingi na ndenge te bitumba ewumelaki mingi. Soki totali na bakasete ya bapapa, makambo wana eza na kati. Nzambe arécupéré même ntango ya kofungola ndako oyo, ye amonaki ete soki Angola azali te, tokoki kofungola yango te. Ye alobi esika motu mwindu nyonso azali, il faut asepela. Décision ya Nzambe na biso, bo bamosusu batikalaka nsima. Kokendakendaki na Australie ezalaki na ntina mpo ye alingaki ainaugurer ndako oyo. Papa Kimbangu, tata na ye, alobi ete e yo olingi inaugurer, ebongo bato ya Australie batikala libanda, moto mwindo aza kuna, aza na mpasi. Kokendakendaki kuna, nsima nde baye koinaugurer ndako oyo. Mabombami ezali ebele. Yango ngai nalobaki ete naza na likambo ya kobakisa te. Oyo batata batikaki, yango tokolanda mpe tokosalela. Soki toti mbongo liboso, tokwei, mpo mbongo epesaka orgueil. Okomona okomi na mbongo, bamosusu babatelaka dignité ya nzoto, mpe bamosusu akofinga, akoloba, akosala oyo ye alingi, parce que azali kotindama. Respect eza lisusu te. Ngai ya solo, soki olobi na ngai naza na pardon, olukela ngai mbongo, ezali te, ekozala te. Mingi mpe balingaka kosuki kopesa ngai mbongo te. Mpo na nini? Soki napesi ye, ekolekana nango na moto mosusu. Eza ya solo bongo, namonaki yango na batata na ngai. Bongo nasala nini? Eza faute na ngai te. Opesi ngai, moto ye kolela na kopesa ye, me koyoka mpasi te. Toyokani e malamu. Nasala likambo oyo emonani ntango wana, mbongo kokamata yango, sala misala ya Nzambe. Moto aza na mpasi, otali likambo na ye soki ndenge nini ezali, salisa ye. Ngai économie ezali te, nga mbongo ekovanda te, mpo naza kotala makambo. Ah, essence ezangi na Nkamba, ah, pétrole ezangi na Nkamba, ah, mazout, oh, nini, oh, kolia bato moi nakanga motema ezali te. Pesi ngai na kolekisa yango. Mpo na nini? Tomonaki yango na batata. Sika sikoyo kaka opesi ye enveloppe, omwana moto aza koya kuna, ndeko na ngai akufi, akamwati, apesi nyonso. Ah, moto ya maladi aza wana, eza na poche, na kozangisa kopesa te. Yo soki omoni bongo, ah, papa napesaki ye mbongo, alekisi yango na motu e. Kasi oyo totanga soki na Matthieu chapitre 25 verset 30, 33 je crois, toyebi yango. Makambo wana oyo ezali kosalama mokolo ya lelo ezali ndoto ya papa Mfumu ya Mbanza. Yo otelemeli wapi? Tala mosala monene bapesi biso ya botongi, kasi tozwi retard. Oyo papa alobaki ete oyo ekoyela bino, bino bokoyeba yango te, kasi bosala kendono esila, bongo bokomona likambo nini ekoya. Eske Angola totika yango pamba? Il faut biso nyonso tokokisa maloba ya batata na biso. Kamba mosusu te, kaka yango oyo. Kuna na Israël, mai ya Nkamba et pardon mai na bango avant moto akende kosokola azwa mapamboli na 0 heure angelo po akende koningisa mai. Soki oningisi mai, sima oyo akokota liboso na mai nde ye azwi mapamboli. Mpe na biso butu moi kende kosokola na yo, pamboli ezali. Elakisi ete Nzambe akosaka te. Likambo nyonso oyo ezalaki kuna, yango eza na biso. Bongo mpe likambo ya Nzambe bawelelaka yango te. Bato nyonso bazwaka yango bakimaka liboso, jamais andima, eza pasi. Mais soki okomi kowelela yango, koluka pouvoir eza te, allez okoti na makambo mosusu po bayeba ete pouvoir moto azosala bongo, nzoka nde likambo mosusu ekoti na kati. Tozala mayele, oyeba esika nini okotia makolo na yo. Tango tokomi na yango ya pasi, nalobaka yango mingi, bato ya kala, koko Abraham asalaka ba mbula 994 ans na mokili, mais lelo oyo biso est ce que towumelaka lisusu? Mwana moke ye wana ake, ah Ba age epusani moke okeyi. Bongo sikoyo okende koloba nini epai ya Tata Nzambe soki osali makasi te? Soki olandi ba nzela mosusu lelo soki obengami nani akoyamba yo? Ndenge papa alobaki ete porte ezali kaka moko. Kuna mpe okokende okomona mundele te, kaka moto muindo atelemi na porte. Yo okosala nini? Olandaki oyo bazalaki koloba? Osalelaki yango? Sikawa toza kowelela, kasi towumelaka lisusu na mokili te. Tango bapesi biso to se preparer. Obengami okeyi, oyebi ke ozali pret. Mingi akokufa akobela liboso bapesi yo temps tango ozali kobela tubela mbeba na yo nionso bapesi yo temps mais mosusu akokufa alali alamuki akufi yo otubeli te okende okutana na nani ba mosusu na accident ya mayi ya caminio okufi okende koloba nini Yango balobi, Totika mabe, tosalela Nzambe na solo, ye nde akolongisa biso. Makambo oyo mpo na bandeko na ngai ebandaki nango bien avant, papa mpe azalaki. Ekabwanaki ba camps ba camps. Tomonaki mopepe ekotaki na Koreki, ndambu bakoloba boye, ndambu bakoloba boye. Ah, jeteki, ndambu ekabwani, bakoloba boye, oyo bamosusu bakoloba boye. Ijiki eye kokabwana tango kutu ba tata baza papa Mambanza azalaki bitumba ebandaki nango awa nde eye makasi eye makasi pona nini liboso balobi zoba ya mibale akokoka te ye eloko nini ye akosala nga pe napesaki lisese. Lisese napesaki oyebi yango Zevo kiamena zoba pasi vo ba nkwangangu basevela kuau lelo soki olandi television olandi radio ah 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 baloba oyo yango te basala boye yango te baloba boye kasi toza kokende kaka loba na yo nga pe nakozongisa te Nakanisa lokola naza koloba te makambo ezangi te mazali mais na esika na ngai Nzambe moto akozongisa. Nazali tranquille motema il faut ezala monene il faut natosa nalingi te nakweyisa Oyo nakozongisa peut etre Nzambe akosepela te mais ye moto azui ntango ayebi que mbongo ezali kolobisa mbongo ekomi kosala misala ya makasi ya mabe nga nakozongisa te Nzambe ye moko ayebi. Soki nasombaki yango na mbongo, ah, tango wana nakotunama. Mais nasengaki te, nasombaki yango te. Bango moko balobaki likambo. Depuis 5 mois na 90, oyo bakotelaki na mausolee bango misato, mais bazalaki bango mitano na kati. Likambo na bango bakangaki yango tango wana kasi c'est normal mopepe ezala pona bakoyeba force peut etre bino nde boza kobanga boza kobanga? Po mutu omona ake ake andimi na ye me ake ake alobi ah awangani. Tango Petelo balobaki na ye na Nkolo Yesu, ah yo kowangana ngai? Eh ben ngai ngai te nakotika yo te. Kaka motuna moko batunaki ye, Petelo alobi eh ngai te. Alors yango kaka ezalaka na biso batu. Omona ondimi ah soki pasi soki nini alobi ah te ye te kasi nga nakobomba oyo ba tata balobaki na ngai oyo papa Mwambanza alobaki na ngai oyo papa Kulutu alobaki na ngai lisese papa Mbanza alobaki Nkolo yo se ngulika bafuidi etiko zaya ntalwa kwanga. Papa na mama nayo bakufi te, omiyebelaka talo ya kwanga. Esika nayebelaki ke mambo itakuiza. Eh! Bikitala muno muntu wanje. Imwana. Ewundu kiki etata. Tsoli kuzakala yamiza urakatuka kwa nini? Nazalaki soni soni mais sikawa eh! Ba discours milayi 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 pona nini? Oyo akengelaka Yeluselemi alalaka pongi te. Kobatela Yeluselemi tango nionso, misu moyen okanga misu ezali te. Topesi merci mingi. Nzambe azali kotala moto oyo toza na yango, bokasi oyo toza na yango, kotosa oyo tozali kotosa. Ntango nyonso soki tolobi boye, tosaleli yango, makambo makokende mbangu. Yo Angola tika kopesa biso retard lelo soki totali calendrier naza trop charge fallait pas navanda awa na nkamba bisika ezali mingi nakokende kasi nga nalobaki tout d'abord Angola mais Angola yo ozali mutu Rdc azali nani? Ebongo bongo Congo Brazzaville? Ah soki mutu eza malamu te makambo ekotambola? Toza kozela mutu ebonga. Mutu soki ebongi sika nionso okomona ke tobanda kotambola ensemble. Bino bobongisa kaka likambo. Nayebi te soki babengisi biso tokende na Angola soki Congo Brazza akotikala. Eh? Bokende na Angola? Ah, oyoki. Nayebi te na Europe soki bakokita mpe bakokita te. Bokoya? Angola boko koka? Batu baza kozela kaka ah kuna makambo esili l'etat alobi tokende okomona Europe naza kozwa ba telephone papa tokokita tango nini surtout rdc tokoloba te kiti muntu osala kukiza iko do batu nionso likambo wana baza kozela yango. Kasi foti na bino te. Nionso topesi na maboko ya Tata Nzambe. Mipepe nionso wana ya mabe elongwa. Makambo makangami kuna ya kitoko. Awa pe na rdc makambo ya kitoko, na Brazzaville makambo ya kitoko, toza kozela. Topesi merci, tozonga lisusu sima te. Tango natali fete ndenge batu bayeli nga nalobi merci Nzambe na ngai. Esika tokosengela makambo nde ezali awa. Mokili avant ebonga tout d'abord Nkamba. Boye te eh? Yango napesaki merci na fete ya papa toye mingi. Tosali pe mosala oyo emonani. Mais ba Kongo mbongo na bino mususu eza na nzela eza koya kupu baka eyani ku bakongo mbe tuveni ku bakongo bosuka tubaki kupu ku mulia mulia nkialo hmm? Banzenza biza kutunuani sanga kaka biso nyonso tozali bana ya tata Simon Kimbangu eh? Tembe wana ezali mpona botongi eza bien coupe tokozwa yango parce que mwanda nano averse te ba place mosusu nano baye te tokozwa yango biso nyonso topesi volonté mpona botongi ya Nkamba topesi longonia mpo naza na makambo mingi ya kosala. Encore une fois, ba papa bauti na Angola, merci mingi. Oyo mpe bauti na Congo Brazza, na Europe, esika nyonso na RDC, topesi merci mingi. Tumwini bosima si asumbuka bisayengo si asumbuka tolo si asumbuka bie bia onso na yete nsatu. Eloko na kosenga nde toza susu na bamaso mingi te. Na kala ezalaki ah oza maçon ozali nani nake kosala tour na nga na Nkamba mais sikawa ba tour eza eza lisusu te toyebi te soki eloko ya kotika na ndako ezali te toyebi te ndombola mayela ko nino. Oyo bayebi misala ya maboko toza na posa na bango baya. Ata akoya kosala une semaine, deux semaines, un mois, tokoyamba yo malamu po to presse na misala oyo toza na yango, po tango nionso okoyoka ete ah nalalaki na libanda, ah nasalaki boye, oyo eza kaka ebandeli. Ebo batu zeyi ba kuiza kiti ba chinois kiti ba nani bwesi kwa kalile. Alors nalobi pe mingi bolimbisa ngai. Eloko tolobi kaka merci merci to souhaiter bino bon voyage fete na biso esili po biloko toyelaka ya kodefa. Ba chauffeurs bazali kozela biso awa tokobima honneur soki esili ba mindele bavandaki kala baza kozela ngai ye lelo ata nalobi tokokota mozele moyen eza te makambo maleki mingi alors na bandeko na biso bauti Europe oyo baza presse mpo ba mosusu ba avion ekende samedi yango wana topesaka priorite mpa na bango oyo baza ko voyager na mosika tokopesa bango temps bakota Moke tozalaki na yango, yango wana tosilisi boye na kombo misa Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen.